Bonjour et bonsoir. Ça dépend ya heure oyo boza kolanda Dorcas Bolokoko en direct de Bolokoko officiel TV. Ça dépend ba abonné na biso, ben baza ko s'abonner en tout cas. Que le bon Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino ya trop, apambola batutu balingaka Dorcas Bolokoko, batutu baza branché na minute oyo Nzambe alola apambola bino. Merci na ba boza ko s'abonner. Eh, boza vraiment ebele boza kosabone mais en tout cas eh, nayebi mingi koloba eza te. Nzambe kaka oyo apambolaka apambola bino, azongisela bino tout bato baza kosabone en direct de Bolokoko officiel TV. Merci beaucoup et puis merci na baye balingaka Dorcas Bolokoko, na bayo baza kocontinue kotala bavideo na ngai et puis kolike. Donc boza ebele. Merci na bagaulois, ba na bagauloise tout, et puis merci na bafani baspirit, hein, parce que baspirit mpe bozosa kosabone ebele, le spirit de Héritier Watanabe. Merci à vous. Donc un grand merci à mon partenaire privé que je l'aime bien. Wana nayebi te sono banini balobi, Joseph Kamwanga Bokulaka, Joseph Kamwanga depuis Paris, le PDG. Merci beaucoup aussi à Bertoni Kindele, Bertoni Kindele balobi les chouchous de Dorcas et Bolokoko, Bertoni Kindele. Pourquoi pas à Champion Wadol, 1 million de fois Champion Wadol depuis La Rochelle. Merci beaucoup aussi à Didier Piano, Tonton Stemaille, à François Mikobi, merci à Soumani Moussi Moukoulou de Lille, merci à vous. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur. Bon, je suis avec ma fille qui me dérange ici. Donc quitte la, entre là-bas à l'intérieur, vite. Donc merci na baye tout bolingaka Dorcas Bolokoko, nga mpe nalinga bino tellement ya trop. Donc lelo na ndako epa ya biso, je suis avec ma fille. Boyoki ndenge osala dérangement. Naza naleki na ngai Raisa la Poule Gala Costa Nosta, ye nde toza na lelo na plateau na biso ya Dorcas Bolokoko, émission Tolobela. Awa toya kolobela makambo eza na kati ya bavie na biso, makambo eza ekoko esepasaka na bafamille na biso, makambo oyo tosalaka, yango nde toyaka kolobela awa na émission oyo Tolobela. Eza émission moko bandeko tout oyo balingaka Dorcas Bolokoko. Donc bosabone, naosenga na bino ka plus bosabone, bosabone vraiment ebele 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 ebele. Abonnez-vous massivement. Mututu alingaka acontribue mpona vie na nga. Peut kocontribue, c'est pas dire que kaka na mbongo to na nini, parce que lelo so bomati elinga chaîne oyo, chaîne na nga, nakoki nakokisi peut-être 2000 abonnés, 1000 abonnés. Dieu fait grâce, Nzambe asali grâce ke ekomi monétisé, ezala bien. Eza déjà contribution monene oyo bosali mpona vie na nga. Yango nde plus na kosenga na bino tout bolingaka Dorcas Bolokoko, bino tout bolingaka nga, bosabone massivement. Et puis na yo rappeler bandeko plus na brigade, brigade Sarbatine, brigade, il faut yebaka ke yo oya na Wenge Musique Maison Mère, okuta Héritier, non qu'Héritier akuta yo. Donc Héritier Watanabe, c'est quelqu'un qui a évolué trop. Donc toyebi Héritier Watanabe na Wenge Musique Maison Mère, à part ba banini ya quartier, ba nde ezalaka oyembaka na bachoral, banini na baquartier, mais biso tu toyebi ke Héritier Watanabe aza mwana Maison Mère. Brigade, eza eloko il faut yo retenir na mutu na yo ke yo na Héritier bokoki jamais kotelema. Tu peux pas te comparer avec Héritier, parce que Héritier, yo okuta na Maison Mère. C'est que Héritier a fait na Maison Mère, brigade, yo osalaki yango te. Yo ozalaki kote ya animation. Eloko wana fo boyeba, yo na Héritier bokokana te. Baguerre na Wenge ezalaka nango, eza nango logique, parce que eza biloko esepasaka na Wenge. Bamisia bamisia bazalaka na guerre, nani yango aleki. Mais heure motu na moto asali mouvement na ye, lelo Héritier Wata nde baza na la team Wata, yo oza soki mpe na oyo ya yo, nayebi kutu kombo te, wana eza ya yo. Donc oya te ke lokola oyoki ke mpo omoni bato ebele. Nayebisa bino, bato bozelaki ebele ya bato bazelaki ke générique ya Héritier Watanabe efute, ebeta te, esala te. Mais Héritier Watanabe, parce que bon, lokuta mabe te, biso na bino toyebi ke générique na plutôt Héritier Watanabe na bagénérique afutaka na ye. Mais cette fois-ci Héritier Watanabe afute te. Héritier Watanabe asali malonga. Donc oyoki ke bagénérique wana ebeti kitoko. Ngai nasepeli kutu, bacri ya bien, ambulance oyo mpe bato babayaki ye, parce que air ambulance alongwaki, akendaki na Charlie Mpaka mwa, bato babayaki mpe ambulance yango, bato bazalaki su na besoin susu ya ambulance te. Mais heure azongi, apesi biso le meilleur na ye, asepelisi bafanatique tout ya Héritier Watanabe, bafanatique tout balingaka la team Wata. Et puis yo brigade oyo alobaki bacri wana bayembi ya yo, pourquoi yo ozalaka kaka bongo? Osala no émission. Bayamba na Congo mokili, olobaka mabe ya Héritier. Bino bosalaka émission, bolobaka mabe ya bato ya bino po, parce que mokomo te Héritier Watanabe to Celeo Scram bavandaka na émission, balobaka mabe na bino. Donc bon, oyo nga na komna yango, nayebisi motu moko na to nalobi na comprendre, namonaka bazalaka bacomplexe ya Héritier, bozalaka bajaloux ya Héritier, bolinga Héritier avance te. Mais ok, Goga aza mwana moke, Brigade na age wa mokolo ya Goga. Eloko wana ifo oyeba yango. Nalobelaka mutu nyonso, tozolobela, tolingi mutu moko toye na télévision pour dénigrer un musicien. Yo mpo oza musicien, nafinga yo te. Brigade na claire na yo, nakoya na télévision, ngai nafingaka bato te. Nakoya na télévision te mpo nafinga yo, Brigade, non, naofinga yo te. Mais tolinga tobongisa badéfauts na biso. Moninga soki asali eloko na ye ya malamu, eza te ke eloko wana esimbi te. Te, esimbi po Héritier Watanabe vraiment esimbi. Mami, mami e dadi, dadi, dadi ngiama ekenda mona mwa rythme ane mami oyo omona kela yango mwa bongo osentir. Et puis Héritier Watanabe abwakeli biso libanga oyo bato basatanda nango te. Beaucoup de gens bandimaki même pas que Héritier Watanabe akotenga un jour kombo ya le roi de la forêt. Donc tondimaki te. Et puis Héritier mpe oyo ye moko alobi na direct na bi eza meilleur libanga ya année 2020, 2020 oyo bato basatandaki te, bato bazelaki yango te, mais bamoni ke Héritier apesi bango eloko, bakamwe o ndeni Gogo yango akosala mamba boye. Oh, eloko wana ifo boyeba ke Héritier aza Héritier, akotikala Héritier. Mambo Héritier asala, bato ebele no basali yango te. Fo boyebaka, Brigade oza mokolo, se respecte, mitia na place na yo, mipesa respect na yo. Koya te ke mpo bana, mpo lelo soko ambilance amanke yo respect to baanimateur ya Wata bamanke yo respect, tokokondane bango te, parce que yo moko nde ozo se respecte te. Parce que mutu tu na vie ase respectaka. Yo ere omoni oza mokolo wana, baza bapetits na yo, donc tu dois te respecter. Soki ozo se respecte te, bango mpe bakoyeba komanke yo respect, bakoyeba korépondre yo. Okoleka na émission, tolobaka yo bacris wana, Héritier, Héritier akayemba cri na yo. Ah, Brigade to animateur ya Héritier akayebaki na nini oyo toki mami, mami, mami wana. Narapele bato, bandeko, nzembo wana biso tu toyoka yango, eza nzembo ya bana oyo bayemba na Nigeria, bana na mike wana, mami yo mami, eza nzembo na bango. Siko Héritier, plutôt ambulance, ayibi ne ka place wana, amodifie yango, eza bongo, asali modification. Eloko fo bato bacomprendre yango, ambulance asali juste petite modification na eloko wana, abaloli yango dadi, dadi, dadi ngiama, dadi yo osentir, abaloli yango bongo, ezalaki mami ekomi dadi. Parce que eloko oyo oyo bato tu bayebi ke eloko wana biso tu total eza nzembo ya mwa bana wana, bana wana baniger bayembaki. Héritier Wata, plutôt ambulance, aye azwi neka partie wana, amodifie yango. Tomoni mwa moke, babenga yango nini, guitare ya papa nani, papa Lutumba, soki je me trompe pas, mo ebeteli biso na masuka wana. Mais c'est pas dire que Héritier ayibi nini na yo. Pourquoi oyaka na télévision, olinga kokosa bato? Brigade, oyaka na télévision, yo télévision oyaka mpo kokosa bato. Pourquoi oyaka kokosa bato? Boyaka bo omoni nga nalingaka oyambi, omoni basele osram, soki oyambi bango, sele oyo azoya na plateau, nayebaki aoloba vérité, tout vérité, aoloba vérité. Mais pourquoi bino boyaka na télévision, bayambi yo, oluka kaka bato baolanda yo, okosa bango? Eza intérêt te. Okosa bango na nini? Po bazalaka mayele, bato balandaka biso bazala mayele. Mais po nzembo wana erenia monde entier, nzembo bana wana monde entier esala succès. Donc mutu tu oyebi ke mami, mami wa dadi, dadi eza modification oyo ambulance asali. Ya malili. Oye ke ambulance ayibi, ayibi cri na yo na nzembo. Et puis Brigade, tika ta basensire eza nzembo na. Merci beaucoup à inspecteur Gigi Kelokelo, parce que osali mpenza mosala po ere oloba ke bayibi yo nzembo, bacris nini, nzembo ya bétise oyo oyembeli bato. Nazorapele bamilitaire ebele boyeba article, bamilitaire bozalaka baéducateur de masse. Eloko oyo bozobosana, ere ozokoma texte na yo, luka okoma texte na yo ere bato bayoka yango, baretenir quelque chose na mitu na bango. Ndenge ozokoma texte na yo, ere bato bayoka, baretenir. Moto oyo nzembo ya Brigade, nafingi te, bandeko nanga, pardon, bolimbisa. Nzembo ya Brigade wana, soki olandi oyo ebandeli tu, soki eyaka na bétise na bétise, nzembo wana ebandi, donc du début jusqu'à la fin eyaka na bétise na bétise na nzembo ya Brigade. Donc bêtise na bêtise na nzembo ya brigade ofungola nzembo nini oyemba tofungo fungola, est ce que eza normal? Yo oza éducateur de masse, olie oya koyembela biso eloko tokoretenir lokola toyoka badésolé, osentir ke désolé bunda na bato bayokaka désolé bimi na 20 heures, bango babwakeli biso na 0 heure. Donc osentir que désolé ye mpenza ebeteli biso. Motu ayoka test ya désolé, directement il comprend message oyo Héritier Watanabe alingi apesa na biso. Tozo comprend directement. Sikoyo ozoyemba nzembo, bozocompose batexte moko terre à terre, kaka mpo bayoka bino, kaka mpo bayebake boza badanger, kaka mpo baloba na bino, bino nde boyebi lokwa bolingaka trop lokumu, kaka mpo bakumisa bino. E eza important te, c'est pas important. Eloko wana fo boyeba yango. Eza important te, eza nango important te. Bolingaka kose faire danger, kose faire voir, bamona bino. Peut-être olekaki na télévision olobi, eza nango danger te. Outi poto, beta nde miziki, sala nde makambo malonga, loba na bato oyo eza yo. Yaka na télévision, yebisa bato qui est brigade, qu'est ce que brigade a fait. Tomonaki bavideo ecirculaki ya yo na Nazar. Yebisa biso, est ce que disque yango ya to single bosali na Nazar, tokozwa yango? Eyeba biloko biso toza nango besoin koyoka. Toza na besoin te ke ya koyoka ke yo brigade oleki na télévision mpo olobaka Héritier ayebi cri na yo te. C'est faux. Ta bandeko nanga baspiritu, bolike ebele, bagolwa bolike, c'est faux, archi faux. Héritier Watanabe atikali koyiba to baanimateur Héritier Watanabe batikali koyiba cri moko te ya brigade wana. Il faut boyeba yango et puis boretenir yango. Baanimateur ya Héritier Watanabe batikali koyiba cri moko te ya brigade. Basali création na bango, basali modification na bango, basali oyo eza bango. Donc eza logique, eza normal. Donc basali oyo eza bango wana. Il faut boretenir yango na mitu na bino, s'il vous plaît. Faut boyeba yango. Brigade, beta musique no malonga, beta rumba malonga. Obanda obinisa bato te, ebinisa mpe bato banakomprendre te. Basection na bino bozokaka bawenge musique ya maison mare, baquartier latin na bino moko boye nde bovandi na bookoka kosala succès te. Il faut yo diembela nsima moninga. Bamusicien ebele bose bodiembela na nsima nkombo ya Héritier. Oleki noko na télévision, bofinga noko ya Wata. Nayesa bino ngo, nalinga Héritier makasi, nalinga bajete na Wata, e nalinga Wata makasi wana. Nayesa bino deja, boyeba, boyeba yango. Donc Dorcas ndenge aza, alela ne Wata. Nalinga Wata makasi, nalinga bajete. Donc oya na télévision te mpo oya kominimize Wata to mpo oya koridiculize Wata to kokritisa Wata, eya nango important te. Héritier Watanabe akotikala Héritier Watanabe. Brigade, tiango na mutu na yo, Héritier Watanabe est plus populaire que toi. Wana fo vandisa ngo na mémoire na yo. Loti lobi bokokani na Héritier Watanabe te. Donc Héritier Watanabe, Wata ndenge aza na, aza danger nanu koleka yo ya mosika. Eloko wana fo rema otia yango ma na motu, novandisa yango. Lelo tino bino na Wata bokotelemaka te, bokosangisaka bino te. Bosala concurrence oyo eza ya musique. Donc baconcurrence mwa loye toyebi ke eza nango ya musique, yango nde tolingi. Baconcurrence toza nango besoin yango wana. Noke bosala oya osala concurrence na mutu mpo finga ye to bofinga ye bavie privé na ye, aya nango important te. Yaka sala concurrence na Wata ya musique. Brigade obimisi, Wata bimisi, totali nde yango ebeti mpo bando bando obimisa mpe Héritier agani yo kaka. Oyo moko oyebi ke Héritier Wata ndenge aza na aogani yo kaka. Donc yo na Wata, yo wana se ya Wata wana, yo moni oza na oyebi yango. Ezalaki juste petit parenthèse nalingaki naloba na bato, bandeko baretenir, boyebaka brigade Sarbatine vanda na place na yo. Kolinga koya te na télévision, loba balokuta eya nango. Voilà, j'utilise le téléphone. Bino tu boyebi ke j'utilise le téléphone. Téléphone mpe eza bacaprice nango. Donc merci mingi na bandeko tu bolandaki Dorcas Bolokoko. Merci na baye balingaka ngai, merci na bayo basepelaka na ngai mpe mingi mingi, surtout champion Wadol. 1 million de fois merci à mon oncle qui est devant moi, Hervé Wendo, le Wendoski, le mobile bata bibiche. Donc merci à vous, merci beaucoup à Didier Piana, Tonto Stemaye, à François Mikobi, à les chouchous des chouchous, Bertoni Kindele. Merci à vous. Merci aussi à Ya Willy Musheni, le code mondial, ya Adrisha motomètre. Eh, motomètre maboko kala, eh, comme on kala na monoko na nga lelo ebimi quand même. Merci beaucoup Adrisha motomètre, merci à tous mbote mbote na mbote. Merci à Jires Ito, Itoko, donc Papa Jiechi, donc Makambu. Merci beaucoup na bino, nalingi bino mingi champion wadol muto bandaka muto clôturaka. Champion wadol 1 million de fois, je vous aime tellement. Que le bon Dieu vous bénisse. Tokutani bongo à la prochaine. Bye bye.